donc yo mutabimela melate kanga na photo na tota na libumu nao matano ana live tela biso nanu vidéo tota libumu nao netinga pe na mela na melaka o de coco amela ngo mingi merci beaucoup merci Ladi na bibo so na lo bana aider pe ba maman parce que hiver ya kala mingi te et na lo bana bino na aider bino pe na conseil pour moi na ta dépression après ça peut conseil bon moi ni bino nazo comprendre bino ba maman na comprendre rage boza na na comprendre haine ndeti nga rien penza na comprendre bino pourquoi na comprendre bino so nazo ngisima nazala na mariage bobanda olala pungite boza ka déranger en fait boza ofinganga boza maitanga ba miniature boza koselanga makambu bobanda loba oneso bobanda ekoloba na banda koyoka bino siko lelo ngai na ye na nga pona oyebisa bino vérité ya makambu nyonso banda olekelanga pourquoi boboya oyoka vérité boyebisa nga nani avant na maiti ya bato bino oloba na nga na teke ba rein pona nazwa libala nakenda ndako nganga po basokolanga pona nazwa libala na yiba ba chance ya bato siko ngambo na yo oyebisa bino makambu banda oleka na kati ya libala wana pourquoi tata s'il te plaît non le bana ma bête tata voilà non le bana ma bête tata et ngamo na une vérité Regina sali ça fait longtemps hein Regina OK ndawa kale Regina et ngano yo yebisa bino makambo ngana vivant na mariage nanga ba maman pourquoi bozo boya potapote pourquoi boboya et même état la bino makasi parce que yo même si yo de la seule sorcière oyo bobada matana ba live pour no loba na bato combien de fois ngala linga millionnaire combien de fois na lia mbongo combien de fois na vivre mieux combien de fois yoti siko lelo nga na ye na yo yebisa bino kezala bongo te yo siko mams eloko nini oyo déranger yo oloba na ngala kanga mazati na oloba non na oloba na sila te botika grande tière na sila bisal botia epembeni s'il vous plaît ne mélangez pas des choses na moni muto akomi akomone même si on a répondre donc arrêtez de mettre le nom des gens ici je peux pas parler avec même si sila bisal comme ça je peux pas boyoki na kokite na oloba ne loko te po tozala bien. C'est notre grande sœur à tous. Donc, vous allez nous dire que nous allons retrouver bateau. Na répondre mon toi comme les mamans si on a répondre. Naza wana kaka place Naza pour nous beta ka histoire à vinanga. Histoire ya libala on a les kanango. Na robeta ka mona rotika kate on a moni ata fi mon côté ou hôtel mayo pekisanga ki rien koloba ati azati. Si on a eu la grande sœur nanga, il a eu la bateau ba obenganga, et ça pour na respect na bango. En fait, et ça pour na binoté. Et ça bon mati ba live bana tongo tipo quoi. Na banga binoté. Na respect ta bino, mais na banga binoté. Na banga binoté. Na banga binoté. Donc on beta li solo nanga ya ngai o eleke langa histoire nanga makamna mona na libala ngam tu na lo bango donc so yo oleka na mariage nanga yaka loba nanga contredire nga en fait na obandela ngota 100 000 fois zena ni sabino hein bomoni makamna leka na libala wana na obeta ka hotel mais ezaka trop pour nanga ezaka trop fort. Et ça là trop ma casse pour âge nanga. Je vais commencer à parler de ça jusqu'à na ba cher na témoigner mouné na nzambe pour na viwana na koloba kaka. Botika la bino ko sala ba live. Pour na nga to botika te bo continuer au sala ba live. Continuez vraiment. Yo zela chacha oyo zena bloqué yo tika biso kimia. So lingé kimio lingo ya awate.
so olinga kimia olinga ya awate olinga vanda na kimia problème est que so na kufa ki na lobi tende mabe je préfère na loba vana kufa je préfère na vide ça ki na nganyoso avant na kufa so ina kufa ki na loba etende mabe donc so nzamba zo singa na vie pona loba c'est que nzambe mutalinga kinga nazala vivante pona banda ko témoigner mutnene ya nzambe surtout pona bino ba fille obo landanga obo bo envie akalikambu obo yebite boliko mona muninga asekate olingo za lokola Ariane olingo lata lokola Ariane vie o Ariane azo mona yo yebite vie o Ariane azo passer yo yebite surtout pour la bino bato bomanda ko envier bon na na kufa lelo bino bo remplacer surtout pour la bino soki no lo bango no lo ba makamnanga eza pour na bino bato bolinga ko envier ba vie baninga nga sourire na mta boto la nga sourire te ata na passe na zala toujours na sekaka ata na mawa na sekaka je suis comme ça non moi même pas moi na nga même bana na même les enfants sont comme ça. Même si ba olela mona ba oseka na go benga ba onka ba kota na tia ba na caméra bo mona nge ba ba no seka tozala bon en fait biso do sekaka biso do vanda na mawati muto envia kinga mutaliboso ezayo muto envia nga mutaliboso ezayo parce que bino tout wana mona lokwanga na ndo vivre bala millionnaire yango banda ko envienga yango banda sela na ba live bozolo ba n'importe quoi na 2022 2020 2021 2022 2023 bino nyonso bo banda ko envienga yango lelo no yo yebisa bino botika ko envier lelo ngona sabino muntu bo banda omona lo wa ya lala na bomengo ya simba ka ba million ya zaka na mbongo ye boye arate libala millionnaire na yo sabino ke zéro dia ki chuchu eloko ezala ki kuna ezati Chocopic mon amour je t'aime eloko ezala ki ti ngamona ebisi bino video no to tia sikoyo no to tia siko video na tia siko na page nanga ngamo mebisi bino omoni na lo ya poto mobali wa millionnaire wana azala jamais leki ya mama Olive azala wana ngana itozaka bana misala ya cousine ya mama Olive ngana ndo sokola basani na banda ko sala ndako ye azala ko ketika bana na classe abanda okata ba fleur azala loko moko te na relation ya famille ya mama Olive botika mama Olive kinya mama Olive ana kosa kinya ezanga ke mama Olive akutana ande na bato mabe akutana ande na bato mabe na nzela na ye mais ce que ezalaki mama Olive akutana peut-être na mobali moko malamu na mwasi malamu alingaka mérité oyo o mérité te j'ai beaucoup de respect à notre maman Olive nana respect ne makasi na ko lobaka jamais maman Olive boy jamais na ko fingra maman wana te ezaki oluke la bato bonheur otombeni na bato mabe c'est ça le problème en fait. C'est ça le problème. C'est ça le problème. Et donc ici la raté eza histoire ya Ariachou na vie libandi et ya monde ko si la katé. Et donc ici la raté ka ya mwana. Histoire na ngai e ko si la katé. Et tant que je vis na bandaka ko betango e ko si la katé. Na bandaka ko loba mo ba jeune fille ba leki nanga o ba okola ba comprendre que na vie ko envia ka mutu te. Na vie vivre vie na yo na vie kasi ngana nzima ka pona mona weza mama Olive mutayebi singa teleki na ngai ngana nzimi na ye na moni za leki netenga atovanda nanu ka peut-être si to balani oza mobali malamu mais na moni comme ba menace ya banganga et comme ba menace ba kisi comme ba menace yango makamyo c'est ça la meto kabwana yango sala ke isimba te na kati to kabwana yango simba ite sala ke to kabwana po menace ya makamba mabe ezalaki wana na kati pourquoi bolingo yoka vérité te ngamo na yisa bino vérité na bandeli lisusu eloko oyo ba page soki ezwango ekatango boke kocha ngamo na autoriser bino na biboyi bomoni mwa mobali wana obino bolinga bobomela nga millionnaire te soka za millionnaire peut-être comme millionnaire na sima nanga
asa pe na chance akokoma millionnaire mais na millionnaire na sima maman Olive wana na lobby non nga kutu nde bobenga nga millionnaire parce que ngande mutu dalia mbongo maman Olive ngande mnalia mbongo maman Olive asa millionnaire te botika batu kimia ngana ye tozali bana misala ya cousine ya maman Olive na bandeli ngai na ndoso kwa basani ngai na okombola ndako na obongisa ndako ye azaka kokotika bana na classe au kata kape ba fleur elo ni ya mabena lobi na olo baka musala to banda ko sala na olo ba musala to banda ko sala service na biso to banda ko sala notre service on travaille pour ça to banda Nini oyo et ça bido passe en fait les mamas. À passant, ba maman na mon boseki mi e oseki osombi o de coco pour na bateau bana pour mama tama pour na bateau bana pour mama libumu bo sombelanga o de coco. Na Carrefour ya boluka na Carrefour na kini pezali. Laissez chauffer les cœurs. Vous voyez pourquoi ngana yaka na makambu o na isabi pourquoi ngana yaka na makambu o mutu wana ngana ndo yebise botika ngana kende bango basanga na famille na bango po ba détruire réputation na ma po ba maltraiter nga po ba sala nga o basala na la bango 4 ans na yebisa bango 4 ans 4 ans wana na isa bango muni obile bonyoko linga 4 ans ngapi na ozongo c'est la bino 4 ans bolongola na maman Olive ngana obunda na mama ti na oswana na mama ti pouvoir ya oswana na maman Olive na ngoti ya obunda na maman Olive na ngoti maman Olive asala nga bola mutale bele garçon na moyibi wana banda oyiba nga ba bijou soki ngai lelo na koka susu ko somba ata bijou te na baya makamba ba bijou eza pona mwana mobali wana moyibi ko yiba nga ba bijou na nga je pense que era bando oyiba nga ba bijou maman Olive te mtabanda otindai je pense que era bando oyiba nga ba mbongo na nga maman Olive te mtabanda otindai dobo longo la maman botika ko mélanger nga na maman en fait naza niveau ya maman ti naza niveau ya maman ti botia maman pembeni nga nazo bunda na eto que papa ya irresponsable ndenge na moni mwasi ya ka mère azo déclarer pour na bana na ye ya nga pe nazo déclarer droit na nga ya papa ya irresponsable soki bino bolimbisa mibali ya bongo nga na olimbisa ete mobali ya kaba moyibi asisa nga ba bijou na nga nyonso na oyiba même ba bagi boy otia bagi na mesa zui moyibi balado kaba moyibi munene est-ce que maman Olive mtabanda ochinda ya yibanga bambongo nyonso maman Olive banda opesa nga soka zui yango nyonso olia nyonso piu nga na otikala maboko pamba peut-être place musu na lobi bo comprendre te sino lo bakena na olala banzala bino bokaza kwa maman Olive ndo opesa nga mbongo te maman Olive ndo opia nga mbongo mais mbongo maman Olive ndo opesa nga kaba mtabanda Olive ngo nyonso olia ngo nyonso esili nga na tikali nzala na ko molela nzala na lobi te ke maman Olive ndo opesa nga eloko te bo mélanger maman Olive te bo tia maman Olive pembeni maman Olive mtali boso maman Olive asunga na vie zangate en fait ezangata sunga bato belé nga nazo lobane na mobile li bandilo kwa maki ya moyibi so na finga kai soki na tika kaete parce que ayiba nga ba bijou na nga mbongo na nga YouTube banda ofuta nga mbongo na nga ebele azozo na mbongo na nga YouTube azo liango bomona nga sona sala mamba ba orphelinat te botuna nga te pourquoi rien no sala so visite ba orphelinat te ba mbongo ba orphelinat ba mama ba orphelin ba osangisa mbongo na groupe ba otiamo na compte na ye 1000 euros 1500 euros akozwa mbongo nyoso na mbongo ba orphelin aliango Q combien de fois na beba na ba mama ba orphelin ba mama o bazala na groupe ba orphelin bolo ba makambo so na okosa ba mama o tozala na ba groupe na nga ba orphelin bolo ba so na ba na okosa makambo po na panza groupe eza pona garçon na moyibité na bilamba ba orphelin bilamba ba pesa bilamba ba na ke na ngo Congo pona ba orphelin akozwa bilamba abandi no kopona na ya ye na o ya ko lata nani mama moto zane na groupe ye mama mi alobi na cosité na cause
les ma campagne. Ba maman groupe na ba moyo ba se manifester non. Ba maman on a groupe orphelinat na ba moyo ba se manifester. Combien de fois na panza groupe na ba orphelin pour na yé. Mbongo ba otinda ba maman na ba ndo kuto ba sala chaque mois faut moins 1500 kende Kinshasa. Faut moins 1500 kende Congo pour na ba orphelin. To fouter la ba orphelin ndaku, to fouter la ba orphelin ba classe. Mbongo ezokota na compte na ye akozwa mbongo wana nyoso aliango akopesa eloko moko te orotuni me mbongo baofele eza wapi aloba na oke mbongo wana bongo tozolia mikolo eske ngana yaka libala mpona ndoliaka bambongo oyo bamama bakokotie mpona baofele pourquoi binoka basi lokwa ngai ngana oyo oloba likambo oyo ngana moni na misu nanga bino basi lokwa nga botelema bo balofinga nga bofingelanga ndeti nini omoni bagi voilà mama oya yedi na bungisa bagi na kati ndako o nani o nzambe Queen Day na bungisa bagi ya diama na kati ndako tozaka ngana ye bagi ya diama limwa bande kone ba yedi Queen Day oya za nani nzambe muto ayedi ngaye Queen Day oya za nani ya ni bimisa komela ngata na privé komela ngata na privé bagi na sokola na longoli bagi na teli kola mesa bagi limwa tozaka ngana ye na ndako bomoni ke na mata na se calme bolimbisa ngai pona omona ba basi nde bosala ba live boloba n'importe quoi na boloba mo pa nani en fait boloba mo ndeti pa nani bolinga bokomise le roi nzambe botie na niveau moko boye so ndeni eloko ti na bandeli pona bato ba ocho kota sikoyo bomoni mwana mobali wana azana famille Olive Lembeti azana famille Olive Lembeti azaki mwana musala o abandai ko kombola lupangu ya leki ya mama Olive ya cousine ya mama Olive azo katele na ba fleur o ketikele na bana na classe ngana ndo soko basani ngana ndo soko na ndo lamba to sendeni bango eba bandai ko balancer nga na se bamona nga ko azoba na bamoti na kazoba te na pe matata na ebi koloba bolongola ka mama Olive ko botia mama Olive pembeni mama batu mama mutema malamu mama batu mama mutema munene mama batu asungi batu ebele mama batu asali bolamu ebele pa batu botia ina pembeni bato boloba kenga na pesa mama Olive bare na nzimi kasi na pesa ekasi to se skondeni to sendeni kasi na pesa ye nyoso wana po ni famille wana mutu ba créer ki yango po ba ya ko laksa batuke aya shwa lo ba kana mama Olive c'est qui qu'est-ce qu'il y a rien, qu'est-ce que tu fais ici? Je t'avais dit si tu as besoin de moi il faut toquer. Ah, comment ça? Oh, dis-moi qu'est-ce que tu cherches ici s'il te plaît. Je cherche les chips. Les chips? Moi j'ai acheté les chips pour moi, c'était pas pour toi. Je t'avais interdit de manger trop les chips sans enfant. Mais moi aussi je vais. Et oui. aussi avec les chiens. Ok, pas de problème, attends je te donne. Na boko libana na bébé viens ma chérie. Viens chérie. Na boko libana o atika mwana na ina nede. Mwana bolo bakaza mwana na ete botale longio. Mwana za mwana nete. Wana kindoki bolinga bosala. Mwana opena ndenga za boza mwana na ete. Vraiment ya solo ba mama bosela nga live bolo bakena kosela izemi. Mwana za mwana na ete. Mwana oya telemi awa. Asa mwana na ete. Ah, boni boyeko. Allô? Allô? Ok. Non, n'est qu'un alax, parce que bozolo bakeo ana kosela ezemi na bota na yete ya mwa kiparabana te ya solo ba mama. Ya solo penza ba mama. Ya solo penza. Bino pena bozo zwa penza bana ya muninga. Atike nanga bana nanga na balabala asbana nanga ba souffra na bokoli bana nanga na pasi boye bino ba mama bozo sala live bozo lo bake bana wana baza bana na yete bano bazuita ta o mobimba makasi boye bano baza bana na yete nga na kosela bazeni ya solo penza
Na ninga na sela bino live te, ninga na répondre bino te. Mais elle na Monica ka maman moko a touché point ya koloba ke bana wana bazala pe bana na yete. Ya solo penza. Pour nini mwasi zo boma mwasi ko? Pour nini mwana mwasi zo boma mwasi? Pourquoi mwasi zo boma mwasi? Queen de merci chérie. Pourquoi? Pourquoi? Soy na yaki na zemi na nga mwana nga ngaza mobimba ne boyete ya. Lisette fille moko bien, merci mon amour. Maman de H, merci chérie. Soy na yaka na mwana oyo banda na ndaku banda na kati ndako ya libala wana banda lobaka kenga bazemi ezala ya yete bana wana bazala ya yete nzambe mtasala nga grâce kobota bana bakokana na yebo eza nzambe. Eza nzambe mtasala nga na bota bana bakokana na ye même ici na hôpital nazo souffrir nazo leka na opération passe azo yebisa famille na ye bazemi eza ya ngate na bimaka na yete nazalaka na yete. Nzambe mtasala nga grâce kobota bana boye mwana azwa ye mobimba na misapi ya makolo na mutu na nzoto nyonso eza nzambe. Ba mama boya okota na makambo etali bino te boya kofuta masumu etali bino te nasenga ka ye loko te nasenga ke mbongo te toluka ke te toza pe na posa na ye te toluka te tozongela ye o nazotula est-ce que ne bomoni nga pe na kotula bozela na milama ya koko ndi naza pe na mwasi na kotula penza ndi naza boye pe na naza mwasi na kotula penza jamais. Jamais. Mais si on a le baramakamna ye parce que asala ka nga mabete asala na bana oye muka boti mabe. Na bunda bitumba bana nanga. Ba mame bele ba okufa na ba situation nga na zana ngo obota kana mobali na kati ndako mais mobali azo wanga na bana na ye moko. Toze bele na zanga moko te. Azo lo ba libanda za bana na ngate akosela nga bazeni bana na ngate. Mais bino se bwana makasi ya loba te. Nga na loba nanga botika nga na loba. So bino boko loba te. Botika nga na loba. Pourquoi bolinga bo lapide ngai bosali ba live banda lobi bo bandeki ba live titongo bozo sala ba live bozo finga. Bokomi ko finga na mwana na ngai. Nga na mwana kitoko Na mwana kitoko jeune fille na nga za kitoko wapi photo na ikutu awa na tinda ki on avanzana aïe aïe na moni photo ni awa te nana jeune fille na nga za kitoko jeune fille na nga za kitoko makasi na kotia photo na ye ba mama nyonso ba sala ki live ba fingelinga mwana na lelo na opibie mwana na page na linga te mais na otia mwana na liboso na page bo mona mwana ngai. Oui. Oui. Viens. Fallait demander à tata. Viens chérie. Botala na mbuki oyo. Akako boita nga bala tala nkobi mlai. Bala na ye. Bala bazuna mutu wana ezalo kwa train boye. Voilà, on va manger ça là. Je sais que tu viens ici juste pour les chips. Je te connais. Si tu veux manger les pains, attends, je te donne les pains. Ah, les chips. Ryan veut les pains. Ryan. C'est toi. Moi, je parle pas de Ryan, je parle de toi. Okay. Ah, ok, ferme la porte. Si tu as besoin de quelque chose, il faut demander à Tata avant de venir ici. Okay. Moi, je suis en train de faire les TikTok. Si vous avez un bomoni bana baomi bale wana bomoni wapi mwana na ete na bana omi bale na bana na ngami bale wapi mwana na ete ngamo na senga e ADN ngamoko tellement batu babanda ko loba mo trop na obota bana ngamo na ebisi accepter juste ngamo na futa mbongo ADN ngamoko na ebisa ye accepter juste ngamo ko na futa mbongo ya ADN
Pourquoi vous ça la live boke koloba muto abotisi tala mwana nga naza mutu boule mais abotisi nga bana mutu milai bana ba nzambe nazo maita bino ba mama nanga na pesa message au kaka ba mama boti ko sika pona moni tele nazo na live lelo mama matina live wana azo lobe soki moi mbali wana sunga bana wana te parce que bana wana bazala ya yete. C'est vrai ça. Je dis ah bon. Donc eloko toza obundana na ngona kati ya ndaku ebimiti libanda. Eloko yo na baleko lela na ngona kati ya ndaku ayena ngoti libanda ayena ngoti na live ke bana na yete. Soki bana na yete andima ko sala ADN. Neti na minute oto senga ga yelo côté ngam tu nazo combattre ye ngam tu nazo bundisa ye atia bana nanga pembeni pourquoi zo bundisa bana nanga pourquoi linga ko tia bana nanga mosko na lakisi bana nanga yi bomoni bana wana ba mama toza la claire bino ba mama bobota ka bana nde bomoni bana wana eza bana na yeto eza bana na yete bana o bino bomoni wana eza bana na yeto eza bana na yete. Eza bana na yeto eza bana na yete. Voilà. Pourquoi bossa la ba live boluka kwa boboma muninga na bino mwasi na esika muninga na bino mwasi azo réclamer ba droit o eza na basi mususu na moment o bazo passer na même situation que ye. On a minute eza na basi mususu ba obota bana na kati ya bandaka mabala mibali bazo wanga na bana wana keza ya bango te. C'est pas dit que situation où rien n'a pas le canon na moment où quand ngamo na le canon et ça fait na mutu mususu o le canon présent maintenant azo le canon sikoyo so linga na hôtel ma pona combattre loko wana ke mona mobali oboyo bino ba mama bo sangani ngana na posa na yete boyo kango bino ba bolo bake azo jouer la libala azo luka nazaka na posa na yete la sublime de mon cœur vite je te salue na lobaka na yeka eloko moko ke yo 4 ans. On m'a dit 4 ans obino bo pesa na ya passe. Na ozongi c'est le 4 ans. Oyo 3e année na ko ya lisusu na 2026. Ndé na osala o izala ya suka na répondre été. Na ya lisusu na 2026. Pona yo yebisa bino sikoyo. Na pese 10 ans, te ba mama va sengele 10 ans. Tenga na izare 4 ans. N'est-ce que you 4 ans, on soit 4 ans, on a la miniature pendant 4 ans. Il faut yoka pas si on a la banda ko yoka. Nga kuno la na bana na babala bala bat ba oka nga ba photo, na osange no ko lia ota mwana bana bat ba filmer yo. Ata 15 ans. O pesa ni mai, ni bombo, ni lipa, ni kwanga. Tokalikila yote. Shoko bika bikarata. Tokalikila yote. Si vous avez fait des solos, vous avez fait des mbongo, boya, batwana ba finanga. Pe batu ba otema ba finanga, ba mama lokolanga, ba kenda maternité, ba bota bana. Nga ena ndo bota bana wana abaloza la pembe nanga. Si vous soyez des ara ya yete, zara bana na yete, abano ke sala nini na maternité. Ando ke koluka nini na ba hôpital. Ando ke luka nini. Naloba na otika ete. Naloba na otika ete. O famille wana basalanga. O famille wana ba nyokolanga. O famille wana ba lelisanga. Famille wana ba lakisanga biloko misu bange kokala komona te. Famille wana ba kota na vie nanga ba traumatisanga. Namona ngolo ko ezala ndoto na lala na lamuka na lobaki ba koselenga makambo. Mais eza réalité oyo ekomelinga na ndima na accepta. Eza réalité oyo ekomelanga na ndima na accepta. Mais so no beta lisolo nanga mutu moko ta koyo tu nanga nini esilaka te. Histoire oyo ekosila te eza histoire a Ariachou. Na millionnaire à deuxième monde ekosilaka te. Si vous remarquez, ba maman o balandanga bandaka la si vous remarquez, na yaka chaque année. Na sala no chaque jour te. Na 2023 tozala na bino na takaki, na 2024 na také, 2025 na také, 2026
Si quoi 2026 non pas bino sujet on y là. Moi na 2026 non y la mamba qui pédé. Bon comme c'est le message bon lo bade boy. Aria choix lo dit na 2026 oyo lo ba makamba qui pédé. Si quoi y mo place avant allo ba si quoi makamba qui pédé na ni pédé casse. Chin chin. Top sali publicité. Bon kele maman bo ke ko lukela ngai. Eau de coco, eza bien pour na matama, bato bazara mabundi minene, bomela eau de coco, bato bazara libumu minene, bomela eau de coco. Eza coupe fin. Eza coupe fin, bomela ngo et osala bino bien. Eko aider bino, eko sunga bino, eko osala régime, ozala na taille moko ya kitoko. Obando yoka banzala pamba pamba te. Obando yoka banzala pamba pamba te. Nenge bomoninga nazo changer te nazo konda kaka se ko konda malgré nazo lia bozongo partout eza na Carrefour eza partout matama nange kiti matama ekitanga pona milango matama nange kiti nza mwa ba commenter ba oui matama ekiti matama nange kita po na milango matama nange kita po na milango et dans makasi Ovanda banda tongo, au monde appelle au beau sanité eracolia. Donc, vous partout et ça partout. Vous avez marque OT, vous avez marque Moussousou. Vous avez marque Moussousou, mais pas comme un caca eau de coco 100% naturel. Ça marche, bateau va mêler qui a un bandage sur un endroit là. Ça merci ma chérie. Oui, nous frappons bango chaque année aya. Non tika bango te chaque année. To zala kana bango na miniati. To tika bango te. Na ebise bango eza na bato mosusu bakota na vie na bango changa changa te o kocho yo détruit aussi minzero kei. Nga na base ba lâcheté. Ba maman nyonso ba obenga ngazoba boyo ozwa par na bino. Ba maman nyonso ba obenga ngazoba. Boya na ebisa bino lo mo bokanga. Bon tagelenga ki bokolo news na ebika ko poster ngate po ebika za mutu na bango zela na tanga message moko e matimbango ay mwana na lomona ngwizate ba message mona ngaya tanga za ke importer matimbango o ni ko chiawa attendez bon mona ba mama ebele so bazui problème bayaka olela na mibali na bango ba mama ebele bayaka so bazui problème ba finga mibali na bango to mona biso nyonso moi si nyonso so mobali asali mabe e ki asuki a débordaka na moi sa liboso te obomona na vandi liboso na bino na o débordele mutu o abotanga bana asuki pa na bana te apesa bana eloko te ayebi bana na ete na moi c'est liboso te nga kuna tikeli bango ba ne belé na bombi bango ba ne belé na ndo kipe bango te na ndo zela bana nga ba kola bazwa force po bazale no mai bazale no ba leak na ndo bate la bango na ndo zela ba koma na âge oyo na lo bala bango quand je fais des lives boyate na ndo zela momane ko ka momana yango koki yango na yeli ane loko sala ngati siko ba mama nyonso. Ma chérie, est-ce qu'on a fingaté? Des fois, on a un moine à coca au fingaté. Des fois, on a un moine à coca au fingaté. Ils sont fingaté. Non, l'eau, banane de vérité pour yoka. Pour comprendre, un gars dans le bisa et notre botité solo la kuna botika ngana kende. Fait que l'eau va peiner que moi on a l'eau banana tiki à kende. Mais ya linga kia botanga bana kwatalanga na beta bino li solo jour mo ba série on a beba nzoto ba pesa na mafuta na pola nzoto ba mama toza a ebele ba mama botika sambla botika hypocrisie ba mama ebele boza a mibali ba finga ka bino na banda ko bozo lela mai na misu bozo lela mo mobala na banda ko finga ngatando poli nzoto yo mobali nini akozwaka yo lisu na vie mobali nini akozwaka otando komi yo zela yo to silisa yo sala suki aria shuti wana nzoto nyose pola ma etanga nga mafine ebima nga na nzoto naka na rage nto pekisa nga ozala te naka penza na rage wana nga batofine ebima nga na nzoto botala batofine ndenge ezobima nga na nzoto ba pi ebima nga na nzoto bozomona awa nga ba pi ezobima nga na nzoto yazo loba nga yo nana kozwa yo
yo photo silisa yo yo to ko silisa yo sala suki area shoot o sala suki area shoote o kangami na ndaku esi o politi esi o politi na ebisaka na obonga na oya na ebisaka biloko nyonso esila na oya lelo na yeli biloko ana nyonso esila nga yeyo maboko na nga na ebisaka biloko ani ko sila yo nga na ko attaquer yo na réseau na ebisaka biloko ko sila yo na ko lata yo lokwa mokaba na nga okoko respirer te ya on a sengi bino ba mama s'il vous plaît bolongola mama ni mama na makambo bolongola mama ni mama na makambo oyo bolongola mama Olive na makambo oyo mama Olive alingaka sala bolamu me atombaki na bata mabe bolongola ye azo mériter ba respect jamais na ko manquer mama Olive respect jamais jamais na ko tele mabona ndi ko finga mama Olive na sala ngote so bo pousser na boka tena na eloko mo bo na bomba pona ya lo ba mama Olive bokosi ngana ko lata kaka mutu o alobaka na nga ba ko limisa nga ba osisa nga yango na yela ka ye to ko sila na ye abala te na problème na mwasi na été mwasi na ye na ko respecter ye étant que moi maman ya ba Olive na nga mwasi o ya obala na ko respecter ye étant que maman ya bana na nga ata ba owanga na bana na nga lelo ba lobaka bana na nga baza bana na bango te mais c'est to meni bango na ADN ba omona ke bana na nga baza bana na ye donc moi mwasi wana nga na kala problème na été na kozaka pe na problème na été mais nga problème na nga eza mutu atala nga nelongi nga na opola nzoto abana nga mutu kozwanga te aloba na nga mutu kozwanga te nga na komi boye abina nga mutu kozwanga te abina nga mutu kozwanga te sina poli nga ba faut bango basilisa nga ye na famille na ye il faut basilisa nga alobi ye na famille na ye il faut basilisa nga nasala suki ariashu bango batalanga yango siko kona sala ki ariashu na nga na kosala ki ariashu na nga na kombo na ye boko menanga nanu bato bakataka ba fleur na français ba jardinier bango pas jardinier yaka pas jardinier yaka pas jardinier viens ici fleuriste, babi fleuriste, pas fleuriste viens, pas fleuriste zo simbate, pas jardinier, pas fleuriste zo qui est na français zo sa kitoko, fleuriste zo qui est na français, jardinier n'est qui est bien, pas jardinier viens ici papa, pas jardinier moyibi yaka, oyebi ko yiba mambonti, oyebi ko yiba ma bijou, oyebi ko yiba ma bag, oyebi ti, yo traumatisé nga bat bano zalate. Ngana esa ko na traumatisé na réseaux sociaux yo moyebi ke yo ata ba biba pesa nga yo nozwate na zwaka nda kwa sport ya ko bondela nga te papa oya ko bina ngana ti ata adresse oyebi ti so na moment na zana besoin na ngana zwa yo pas jardinier oyebi ti oyebi ko yo senga nga o ti adresse pa na nga oyebi na boyati oyebi ko senga nga adresse non papa ngana to yebi ko ale ka mama Olive te ngana yo to yebi ke ozala mutu obana katela mama Bernadette matiti ozo kata ba fleur jardin nenge kolaka o kata ngo kitoko o ke otikela ke bana na classe na tongo to yebi ti nani ngo bino bolinga bo sakanela yo na famille na o mama no mema banganga mabe mama na mimba banganga mabe botinda banganga ovanda banganga ba obenga na téléphone tolito mela makila na o bomona nga ngamba na bino bomona nga zoba na bino bomona nga bombo na bino obo sise na ebisa ka oti nga bi ebisa ba famille na o ba osala balonga nga na mtandu na mkongo nga na mkongo na mtandu mama na nga za mulefu biso bakoko na biso bapesa kati bapesa bino accès bakoko na nga bafongolela bino porte chez biso balemfu qui se kota ati
biso ba l'info tous arabato qui cité oyoki fanya mama nanga ba yebi qui cité to yebi kinganga qui cité na mutandu na mukongo on ba Congo avo lia mukongo il faut ba koko enaye ba peso place ba koko na ye il faut ba vandiso na kiti mais bino nyonso bosala na mama na yo na ba mama leki na yo ba koko na ba pesa bino espacité oyebi toujours yela ngai ba frites o pesa ba frites na lia na yebisa ko nini ah boko lianga te oningoti la nga poison oyebi na bete no di solo mon ba maman c'est fini. Ok chérie, donne-moi, je vais jeter ça après. Viens faire bisous à maman. Je t'aime mon amour. Bon bison yo kana mninga bon. Toi tu es beaucoup belle. Je suis beaucoup belle. Maman, je suis beaucoup belle. Baba, on dit maman tu es trop belle. Pas beaucoup belle, maman tu es trop belle. Maman tu es trop belle. Bon comprendre bango, ba lo ba mi néerlandais na anglais. Allez maman tu es beaucoup belle. I love you chérie. Allez, vas-y. Attends, je vais te donner. Attends. Tu as vu que ça me tourne en train de la mettre sur la télévision. Ah, donne les bouteilles d'eau, je vais mettre. Donne, je vais mettre. Tu veux boire de l'eau? Il y en a là. Il y a de l'eau chez Tata, mais tu veux seulement venir chez moi. Juste pour m'embêter, quoi. Non, les caméras n'habitent là-bas, qui. Eh, Zali, les caméras, ils ont. Attends, tout chérie, ferme la porte, s'il te plaît. Jour Moussou boye, jardinier, tu vois dans la école. Pasteur, mon boye, pasteur, pasteur, il y a TikTok. Na Facebook, oh, babengela appel, babenga, vous comprenez, on a trop mon téléphone. Facebook, mais oh, babengela appel, Facebook, babenga, on y. Eh, ah, puis nous avons bloqué à noter. Fruitité, au moins Messenger, merci. Na Messenger. Pour le téléphone, on a bloqué à noter. Na Messenger. Na vanda na yamba, pe na appel à Messenger. Rare, on a Messenger T. To vandi na ekara ya vandi osala makamne ba photographe, ninga montaka ba photo na ye, nga pe na vandi na nga, nazo kipe bana na nga. Na moni Messenger na nga ezo sonner. Ngadi na mazo benga na Messenger boy. Motema yo lobi yamba. Nzanda zo yo kanga. Papa, oyebi mama loba na okosa te. Nzanda lo la zo yo kanga. Na zo téléphone na nga ba mama na yambi. Allô? Allô? Abi mama naza pasteur. Abi kutu shalom mama, nga nabi shalom papa. Abi naza prophète. Eloya, merci beaucoup. Eloya motema, merci. Alobi naza prophète. Ngabi shalom papa. Alobi mama na lingi na solola na mobali na yo azawana. Nga na abi oui azali. Azali abi tia au parleur na message na lina pesa mobali na yo. Nazui au parleur ba mama na nga na tie au parleur. Allô? Ok, ok, ok. Nazui au parleur na tie apesi epe mbote. Botapote pardon, botapote, pardon. Bon signaler live. Azui nini babenga ngoni. Nazui au parleur na tie. Nazui au parleur na tie. Après prophète wana alobi na shalom papa. Il pas aussi shalom papa. Aibisi papa na na message na yo nzambe atindi na pesa yo. Ye pa lobi OK papa loba nazo yuka. Alobi nzambe alobi na ye biso merci Céline la joie. Nzambe alobi na ye biso papa. Botika mwana mwasi wana akende. Bobo mayete. Bobo mayete. Botika fi wana akende. Eloko bazo senga yo osala fi wana ko sala ye yango te. Mama, kaka boy na vanda ina mwana na nga bebe na maboko na tali ele longi. Oh, nga batinga na boma yeki alobi papa na yebi yo te, na yebi mwasi na yo te. Na yebi bino te, me na yebi si yo kaka. Eloko oyo bazo tinda yo osala ye ko sala ngote. Bobenga na ye libanda akende na ye.
Botia libanda. Maman na teli ni longa la ba otindo bomanga. Akosi abandi ko ga. Azana mnoro makasi moko mwana mbali wana. Abandi ko ganga. Nana otinda ngala boma yo. Yo sala nini ngo biso to kozonga na bi. Ngai te papa. Eza prophète mtalobi. Pardon. Maloba o prophète wana lobi eza même maloba oyo nganga ya mama na ya memakanga alobaka na mama na ye pe nganga wana yebisi mama na ye botika mwana oyo fongola porte mwana oyo akende boboma mwana oyo te botika ye nganga yeba kiko naza mutama kelele nganga yeba kiko nazaka boye toke nganga yebi keso ba lienga na nganga na bango na ko banobimela bango nganga yebaki bongo nganga pe fo nganga même parole nganga loba na mama na ye na misu nga même parole wana prophète wana loba na nganga ninga za wana lobike oyo azali pasa oyo azali pasa so na bina lia e mwana mai ako balobimela biso soki baliaka ngana ngo balobimela bango bango bazala mala na esa bino so bomeki ko tia mutu na se na ndenge ya poison na za obanga même kolia biloko na ndako wana na obanga même kolia biloko na ndako wana na ngana balobimela bango lokola fima Nigeria na obimela bango ezala prophète Shadrach te na yebi prophète wana te etikala jamais koza prophète Shadrach utabanda ko linga nde mingi prophète Shadrach do conseiller surtout zalande na ye. Mais prophète wa benganga wana na yebi ete. Aza prophète moko benganga na messenger na yebi ete. Nganga na bango nganga o mama na ya memanga na nganga wana yebisa mama na ye tika mwana oyo akende. Nganga na yebiso mo biso bolie mwana oyo oko bobomi mwana oyo vina bino bozalaka na kimia te. Na nganga démissionna na vie nanga. Nanga démissionner la vie nanga. Wana mama wana zoyebisa nganga wana bimisa nyoka mele makila kufa. Nganga mama na yo yebisa nganga bimisa nyoka melanga makila babomanga. Wana ba osala bongo si ba longolinga bilamba nyoso batikinga mutakala. Mama na ya boti ye ma vali o ya Liège mama vali wana. Azotinda nganga wana bimisa ka nyoka boma ye ba mele makila. Na kufa na sale bangoni na lukai bango problème na la kaiti ba ina ngana libala na kanzi ba otinda ngana libala nzo ne ba otinda ngana na place ko kokota na cercueil na kaiti ba otinda ngana ke ko linga mobali na vanda na bota bana nzo ko ba otinda ngana cercueil baza ba wandete baza batabandundu Baza ba Rwandete, aza tena sinya Rwandete. Aza mutabandundu, aza la kata Rwandete. Na isa mno kaza leki ya mama Olivité, botika mama Olivi Kimia. Aza leki ya mama Olivité. Oui chérie, entre. Ah! Mimi, toi aussi tu vas commencer à m'embêter. Hein. Aujourd'hui c'est vendredi. Hein. Je vais profiter aussi de ma vie. Hein. Je suis tout le temps avec vous. Quand je vais profiter, laissez-moi aussi profiter. S'il te plaît chérie. Parce que là, je suis en train de discuter avec les tatas. Les tatas m'ont dit qu'ils vont cotiser l'argent, ils vont nous donner l'argent, on va acheter la voiture. Tu m'as demandé d'acheter l'autre voiture, non? Ah. Si tu demandes à quelqu'un d'acheter l'autre voiture, laissez quelqu'un demander l'argent. L'argent que j'ai, c'est trop petit pour acheter la voiture. Je vais faire les lives pour demander à tata, les tatas et les tontons de nous donner l'argent, on va acheter la voiture, on va changer la voiture. C'est bon? Viens dire à tata, tata, on a besoin de changer la voiture, viens. Dis, bonsoir les tatas, on a besoin de changer la voiture. Bonsoir, ça. Tata, on a besoin de voiture. Ok, vas-y. On va changer la voiture. Elle m'a demandé de changer la voiture, donc je vais changer la voiture. Abi voiture, on a trop mouqué, c'est trop petit et tout. Aligné en haut, aligné voiture, c'est ça que tu veux, non? Oui. Donne-moi, on va faire ça après. Tout ça, on va faire. C'est les devoirs, je sais que c'est les devoirs. On va faire ça après. Okay. C'est les devoirs, on va faire ça après. Il fallait remettre ça dans ta mallette. Okay. Laisse, je vais mettre ça ici.
On va faire ça après. Aujourd'hui, c'est vendredi. Hein? Demain, il n'y a pas l'école. On va faire ça même lundi. On va faire ça samedi. Ok. Vous et moi, je suis à Bimaponanova. A comment Luka? Ayoka lingala na makasi. I love you, chérie. Viens me faire un troc là. Je t'aime, chérie. Demain, on va aller à l'anniversaire de Anthony. On va aller à l'anniversaire d'Anthony, on va danser là-bas. Ça sera chaud. Est-ce qu'elle est fête? On va fêter. Et aussi happy birthday To you, happy birthday to you, happy birthday to you, Anthony, happy birthday to you. Vas-y, on va fêter. Kende, Lima. Moi été moi na zoa ma kasi boy mais alobaka na bato moi na za moi na été na hôpital nga na uti ko leka na passe opération ya barin ba opéra nga 3 fois barin 3 fois mais na boti na tongo na ngona boti na condition ya pasi na obimisa mwana na ba sondi na kati na biso basi ba mama bobotra kutu bana sans sondi mais bolela rapasi boyokela muninga na bino mwasi mawa botika motema mabe botika jalousie. Botika motema mabe botika jalousie. Bino bokina maternité ke obota mwana, obota normal mais o ganga lokola mutu baliba boma. Mais ngana ke ko bota mwana na obimisa mwana na ba sondi na sexe. Liboso na ba sondi na mukongo na ba sondi. Na oui opéra nga barin ko, ba opéra nga barin. Barin na nge kotaka ba kayu. Barin na nge kotaka ba kayu. Na obota mwana bongo douleur eleki. Docteur apesinga 10 minutes na bimisa mwana mais na tongo nango noko na ya ye na camarade na ye ba oloba omoni mwana wazale ya yote. To confirmer bien mambo bando oloba ke mwana za ya yote. Na misu nanga. Na misu nanga. Na misu nanga. Bébé amuki abota mika na tongo. Abota mina butu na tongo bat bayo tala ye ba oyi bayo kili ata mwana wana mawateke ye na mama ni ba uti na opération grave mais ba ye ba oloba ke mwana oyo azaya yete na misu nanga. Na misu nanga na otale kabwe lobi na okipasi ya ba mama o basaki live lobby ba oloba ke mwana wana ya mwali nga kopia ba mo pension alimentaire te po bana wana baza ya yete. Est-ce que bana ka o ya boya opesa pension alimentaire ezaka bana nanga? Bana ya boya opesa pension alimentaire ezaka bana nanga? Ezaka bana nanga te. Avant maïta bato na pesa bino message asuka na ba mama nyonso basali ba live ba obenga nga zoba oza zoba o rata libala déjà na yebisi bino kazali ke maman Olive te. Laissez maman Olive tranquille, tiens maman Olive na coin. Botika nga na obunda na muto abotia nga bana mibale. So bo kote la ye bo ya to ko balukana na bino na singa na bino to ko balukana. Mais botia mama ni mama koto yo, botia ye boye. Parce que mutu nyonso akuta ni sarabatu, nga pesi na kota ni sabatu pe babala na. Ezaka mama ni mama te mutu asala kike nga na kuta na ye. Ezape na batu oyo bakuta ni sakabatu pe. Bosapi a ebele peut-être bosapi na makala ngwa ma commission. Botika kisakata na lokuta. Eloko na oyebisa bino boyoka nga bien. Botia matoyi bino bato boloba aya shuzoba obimana eloko te. Bomoi na kati ya cop wana mutabimana eloko nga. Na kati ya cop wana mutabimana eloko nga. Botu na noni na bimana lopango mobimba na bandali. Na bimana lopango ya mobimba na bandali. Mama ni mama katelanga mbongo boy. Era yoki souffrance nanga benganga apesa nga mbongo boy. Ya ebele tokolo baba montate ba Kongo baza aw. Ya ebele apesa nga. Na bimana bana mibale baba Belge. Na bimana mukanda ya Belge. Na bimana mukanda ya Belge.
na bima nango. Na bima na bana, na bima na mukanda, na bima na lupango, na bima na poto. Siko ye papa jardinier abima na eloko te. Apa biloko abanda ko yibanga yango ndi papa jardinier abima nango. Donc ebo linga bobenga nga zoba. Boyibisanga na bobenga zoba par rapport à quoi? Parce que quand tu bataka na table ba beta, mutazara na ba carte ba jonker c'est moi en fait. Mutazara na carte ba jonker c'est moi. C'est moi. Combien de fois bandolo balanga amobale lingi ote kende oboka ngunda na bana oboka ngunda te onzo mukanda na sima vie libandi na bota no bana mibale na zo mukanda. Na bota no ba mibale na zwa yo mukanda. Na zwa mukanda na bima na bana mibale na bima na lupango na bima na mbongo. Eh mais c'est les jardiniers. Mais c'est les jardiniers. Et rotinda bato ba sela ngai ba live. Ba finga na bana no ke ba bana no ti. Na ezoba yo tonga. Eh mais c'est les jardiniers. Ngana na za zoba. Yo mto azoba po yo mto bimana eloko te menga bimana biloko lelo so nazala na poto po na botaka na yo lelo so na lopango la Kishasa po na botaka na yo po na kutana na yo siko yo wapi ya yo eko tuta bato ba bipolaire kasi ba bipolaire ya bato mayele ti. Faut la bipolaire, faut y avoir génie no bête, ba bipolaire ba zo ba te ba bête ba gé simité. Ngana maman na bipolaire et no bête simbaka. Na ozana patience. So potanga buzo ba no talo bo no bête lo carte. Ngana quinoise. Na bota mi na ngirngi na ko na kasavu. Vraie quinoise. Okotsanga mutu na cité. Vraie quinoise. Donc je suis bipolaire bien. Donc voilà, reçu message Nabino, laissez maman tranquille, botia maman boy, boti kanga na oloba na ye mutu abima maboko na makolo ba pesa ya tambonga transport ti. Siko ngam tu bayana ngana lisolo ngam tu na ganya bango. Donc ngane na mtu mayele na lata pena na kocha batu. Uzoba ayashu mama nini awe kalebo isonde nini Seigneur. Boba ndia no ba live pardon. Bonjour Ayachou. Bonjour Merveille. Na évité modératrice na a tchenga na sourde na tunika ke to bando poser ba question nini. Ya solo. Et puis, on a vu Fiango Hermeline. Hermeline est modératrice, non? Oui, à modératrice, c'est là qui signe Hermeline a tué la sourdine. Ah, Hermeline, elle est désolée, à commis. Bien. Hermeline, Sambela matière et à te prononcer ça. Merci beaucoup. Ah, bien, ça, les maman. À tiens la sourdine, à tunika qui, tu vas nous poser ma question parce que. Tous les questions belé, il faut te poser des questions. Mais à gros, on nous répond, bisoté quand même. Sur ça live, et ça peut pas bisoto mata, on peut s'absommer les plutôt. On a rien on a si ça koloba. Parce que on a dit qu'on a la question, on a vu nos messages n'a rien écouté. Il fait qu'il si ça koloba, pour nous répondre. D'accord. La question n'a rien Ariachou. Moi, je suis vraiment pour toi, en tant qu'une femme. Je suis passée dans des moments difficiles comme toi. Mais moi au moins, ezaki ndolobaki olobaraki ezaki cop. Ngasko ezaki non copté. Ezaki ande des mois que kota o komaki menza ba restaurer couple nanga. Gloire à Dieu. Vivre toute seule na bana, ce n'est pas facile. Et surtout bana oyo basalaki au cop, eza vraiment très pas si pour nayo. En tout cas la place wana courage. Dans mon petit côté, un jour aux mobali, à Bokola, ba Olivia. Si quoi, toli toyeba, au lobby awake, yo motobima gagnante. Ozu lopango, ozu indaku, ozu mbongo. Ouais. Papa libandi,
ozana tina na ete olingaka ete ya question hein olingaka ete eloko to oza pe na tina te loko awanga na bana awangani bana ko mutu oyo ozana tina na ete eloko te pourquoi ozoya kosalela live olingi vraiment nini asala na kande tikuto olingi bozonga na bobokola bana mais obi olingi yango te tiko olingi nini na bana asala nini po otia à l'aise. Oui, et là on y a ça là pour à l'aise parce que à t'écouter parler ça fait très mal. Tu dis non que na live moko lobby bolé kana nzela loko ba étranger. Ozo mona. Je me mets aussi à sa place Ariacho. Na sa place on a peine la place na. Comment tu veux azala na arrêtez de m'appeler. Pour ça Robert a te posé ma question Toyoka. Question Toyoka. Salut, bonjour, la bande de cognons de partout où vous êtes, la fin continent, l'Afrique, l'Amérique, l'Asie, l'Océanie, c'est-à-dire de partout où vous êtes, nous vous saluons au nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Voilà la grande famille, nous sommes venus aujourd'hui juste pour nous informer que le award, bon, l'année passée, oui, l'année passée, le fan de Belleville Télévision, le fan de Bellard, organisa qui ni award oyoyo pona ko sepelisa ba artiste nyonso o ba lekaka par Bella Production ko récompenser bango ko talisa bango ndenge baza motuya tolobi te ke ba o bazwa kité baza motuya te tolobi bongo te po biso congolais tozala na problème ya compréhension mama B52 alobi te ke ba o bazwa ki trophée te bazala ki importante. Ba fanatique ya Bella Production, ba fanatique ya famille Bota, comment organiser chaque année pour ko award ou pour honorer ba artiste ou ba sepeli si bango pour ezalaka vote pays sous. Donc cette fois-ci, salaka yango bango moko batu ba complainant qui batu ba discuter qui même pourquoi bozo sala yango bino moko s'il y a quelque chose il faut nous contacter. C'est pourquoi toye bomoni affiche o eza awa. Ba détail o eza a bo benga numéro o eza na se awa te po so bo bengi numéro o ozwa na eloko te information ya sûreté benga numéro o ezali awa ya plus 33 o kozwa ba détail nyonso soki olingi o sunga o contribuer OK soko olingi o contribuer na événement oyo ezosalama bientôt awawa en tout cas oza bienvenue numéro ezali wana ba détail nyonso eza wana na kati contactez biso na WhatsApp okozwa biso pe tokopesa yo ba détail nyonso oli na éviter vidéo oyo ernimeko koma ekomela bino ezali mama Joséphine mama Zozo na yebi bino solution oyo ezali solution ya ba problème na biso yango ezanini ba problème na biso yango eza ba problème ya santé eza ba maladie oyo eza kati na biso ma maladie telle que diabète, tension, AVC, prostate, ba hernie, ba maladie wana nyonso tout o ezo déranger biso, ba ménopause, mutu pasi, maladie nini, épilepsie, maladie nyonso tout oyo ezo déranger ndeko na yo, oyo aza pembe na yo ezo déranger mwana na yo, oyo ya cancer, oyo ezo déranger biso. Solution yango yo na yeli yo solution ya ba produit na biso ya naturel ba produit oyo ezali ba complément alimentaire ba produit oyo ezali 100% naturel ba produit na biso ya Occident ndeko nanga na yeli yo ba produit oyo eza juste biloka kolia oyo tozo ko compléter na nzoto na biso. Pourquoi? Parce que monde entier monde est déjà pollué. Ils ont pollué à partir de biloko otozolia. Biloko otozolia yango ezo détruire ma santé na biso. Pourquoi? Parce que biloko otozolia bazo travailler yango na ba produits chimiques. Biloko otozolia bazo tia yango ba poison. Biloko otozolia bazo tia yango même ba hormone. Yango wana compagnie ya aloe vera products. Bakanise li peuple na bango partout dans le monde entier, na plus de 160 pays. Balobi non,
tika to kanisi na peuple na biso pona bien-être na bango et pona santé na bango ezala malamu yango wana ba produit na biso yango yo eza wana pona kosunga biso na ba santé atika na yebisa yo bien fait ya produit na biso aloe vera gel produit oyo okokozanga yango na ndako na yo te yo oza na problème ya insomnie olalaka te produit oyo eza somnifère ezopesa yo pongi yo oyo oza na nzoto makasi te produit oyo eza tonique eza wana po epesa yo nzoto makasi yo oyo oza na batoxine na nzoto na yo produit oyo eza détoxifiant eza kodétoxifie nzoto na yo eza kopurifie makila na yo eza kosukula baveni na yo produit oyo eza na ba bienfait ebele produit oyo kosoigner yo mpona estomac produit oyo kosoigner yo mpona constipation produit oyo eza produit moko eza kosunga système immunitaire na biso yango wana ndeko yo kokozanga ba produit oyo te mpona santé na yo santé eza na prix te santé eza na prix te yango wana somba produit oyo soki omilingaka pe olingi libota na yo olingi mobali na yo olingi bana na yo te okozanga produit oyo te yango na yo kopresente yo produit ya aloe vera gel yango soki olingi kozwa yango lolenge nini contactez Maman Joséphine na plus 44 79 853 90 849 na banyeli susu plus 44 79 853 90 849 tika nzambe apambola yo kozanga produit oyo te aloe vera gel. Oh la mignonne, botita la bébé. Oh la kina sala mignonne bokoli yango 0 lobezala kina 10 yo bokoli yango na 1 yango zopesa posa kozongisanga bebe na mbuma basala ba chausse kaka mpona ba voiture te